Coucou, salut à tout le monde. Ici Gagnon Sobokutani, na pesi binombote na kumbo na Yesu Kristo. Eza wabino ndeko Cécile Mapuya ya Bantotila. Na pusani susu liboso na bino pona to solo na mukie. Mingi tozo solo na likambo etali corona virus. Ya ngonde eza actualité ya mikolo yo. Pasi mingi komona mama oya tomboli bana na emisatu na Kongo bololo. Toyoka te oyo nyonso tozoyoka na batu oyo pe nyonso tozomona na ba réseaux sociaux eza ya kosalela te parce que eza na ba conséquences eloko lokola Kongo bololo eza na dose comment okoki kopurger mwana na yo na bana na yo Kongo bololo toyebi ba conséquences na yango ndenge ezali quoi. Il faut pas toyoka oyo nyonso tozoyoka mutu alobaki boye na pona corona sala boye non, tozo mitia biso moko na risque, tozo tia bana na biso na risque. Eza na bato baza approprié ya ko tout na bango ba question ya ko landaka oyo bazolo ba docteur bazali et puis oza na question ya ko poser oluki muto azali approprié ya ko pesa yo réponse na nini okosala ezate so alobi Kongo bolotongola pona ko prévenir corona otongoli balobi maya ngai otongoli to omeli non tozomi détruire biso moko parce que bakisi musoza ka poison na nzoto ya bato eza poison toyebaka dose na ngote ozwi kopo momeli oyebite nini okosala yo na nzoto ba mama to keba tozobanga mingi eza batu bazo oyo tozoyoka ba les ondi ba oyo tozomona eza ko aggraver ke ba boma batu boye mili bakufi na Italie na journée moko batu boye ba nombre boye bakufi na France nombre boye bakufi bisika boye nyonso wana ezokotisa biso na kobanga alors na kobanga ane kosala nini tosala n'importe quoi oyo biso mo tozomona ke neti na kosala ngo mpona se prévenir eloko wana ekomelanga te mais oke tozomitia en danger eza mpe na bato bazobika ya ebele mpe bazobika na corona wana eki akota kopitala bimi mpe bajournaliste bayeba kopesaka biso mpe information oyo eza ke mutu boye abelaki nombre ya bato boye bakota kopitala nombre boye babimaki na hôpital parce que ezala kaka te na négativité eza pe na positivité eza te na batu nyonso baza na corona na virus wana nde bazokufa conséquence ya mama oyo auti kotongola bana na ye mama operdre bana na yo pour rien corona ngo ntango mosu enga kokoma mpe ata na quartier na bino te enga koleka ata na lupango na yo te mais omibomeli bana na yo avant conséquence ya biyoka yoka conséquence ya bimela ya bitongola totika comportement wana ba mama lelo komi na wenze muto teka ka bitekute koteka ka pondu elongwe koteka biloko ane komi koteka ka Kongo bolo vraiment bato bakolia lisusu te bato bakopema te mpoka eza Kongo bololo nani ayebisi bino ke scientifiquement il faut otongola Kongo bolo ou bien omela Kongo bololo yango nayebisaki bino bokoki kolandaka Pasteur Désiré Bombile aza soki oza na besoin na ye numéro eza ko affiché na se wana okoki kotuna bango bakopesa numéro okokota a contact na ye akooriente yo na eloko etali corona ndenge nini okoki koprévenir yango soki oza nango ndenge nini okoki kolanda soin nango na nzela ya biloko akolia totika biyoka eloko mosusu nalingi naloba ni deuxième point na ngai nangai nalobela eloko ya suspension ya confinement na kine est-ce que ezalaka na mboka nini makambo abongo ese esalama na mboka nini bodécréter ke na samedi il faut bato nyonso bakota na confinement et puis na poko na oka bino moko bochanger botie vie ya population na bino a danger ndenge babima ekokende kowela kosomba baprovision peut-être mutu moko mwa $10 wana eza dernière carte na ye abomba eke na garda yango so na yebi ke loko ekwelelinga na koko dépenser yango bobibisisi ye mbongo wana ke kosala provision na risque nini soki akendeki makolo soki amataki na bis esika akendeki kosomba loso mulongo ezalaki ya ndenge nini nani na kati azalaki infecté na corona
On ne sait jamais. Na banzela ba tamboli na ba bis ba matina ba moto. Bisika nyoso ba passer. Combien de personnes sont qui ke bazala infecté ba ko corona wana na jour moko kako bino bolobi confinement après bolobi ke ezate. Bo bimisi ba tunyoso libanda. Ça c'est pas normal. Gouvernement faut ça la charge. Gouvernement faut au bimakaya nyoso. Biso sika tozali chaque jour maire ya ville na biso alekaka chaque jour azopesa ba update. Donc quand on dit nini évolution ezokende jour par jour. Nini batu oyo bazosala ba test na bango. Combien zobima positif, combien zobima négatif, et ça combien na nombre ya bato bazaki déjà infecté, combien ba biki. Tozo ba update wana chaque jour. Et ça te montre les camarades ba du n'importe quoi na télévision, après bino moko boye ko changer sous maloba. Non, gouvernement ndenge nini wana. Nyonso to mona seulement au Congo, nde ekoko zala tolérer. Hein? Président ya États-Unis, nyonso. Presque chaque jour, azoleka na télévision ko pesa update. Ndenge nini makambo ezoleka, ndenge nini bazobimisa mbongo pona ko aider ba hôpitaux, ndenge nini ba gouverneur ya ville ba ko sala pona ko sala moi ba centre mususu ekoza mobile et que bato bakoko kende kozwa. Combien de tests ba ko somba, combien de mbeto ba ko sala, combien de temps ba ko luka po bato bakotaka na hôpital wana ba ko sala. Ezo sala matin na Congo. Bozana nyonso, bozana mbongo, soki frais ya voyage, mbongo ekobima. Hein? Borotia ta soki 100 000, bobimisi po boke na voyage. Loko na voyage ezati ba mbongo wana ezobima te. Boyeba ko assurer population na bino. Boyeba ko sunga bango, bo protéger bango, ezati ke bobimisa bango na à la merci ya coronavirus. Non, eza malamu te. Mboka nini esala mandengwana. Gouvernement ya ndenge nini otozana ngo na Congo et comme ko sala na soni avant bobima bo sala ba point de presse na bino avant bobima bo sala biloko nyonso bozolo ba wana bokanisa botala point positif botala point négatif ba roulage ba futa makate ba soda ba futa makate oyebisi bango ke confinement sikona jour moko wana ba sala nini. Batu nyonso tango bazosala ba embouteillage ko lukelo esika bango pe bako profiter bakanga mutu ataza na ye na torte bakanye kaka po bazwa mani bango pe bamemeloko na ndako moyibi aosani na kobima ye pe fa yiba po amemeloko na ndako asala mwa provision. Botie batu na risque ya corona, botie batu na risque ya accident, botie batu na risque ya bayiba bango. Batu musu batamboli distance ya mulai makolo juste pour na kokoluka loso. Tomate komi rare, komi diamant, ngoye ba mona tomate zate. Lenga bitekuteku e komi rare, juste Congo bolu. Finalement mboka ane kendaka ndenge nini? Hein? Et ça la ndenge nini? Kaka gouverneur alobi confinement bino batazando bo matisi prix na bino à l'échelle. Bozo edete. Bozo edete. Kongola lingi mboka na ete, Kongola mi lingi te a lingi ndeko na ete. Et loko zaki na 50 francs, tika wana 50 francs, mouto azwa moyen ya kosa la provision, mouto azwa moyen ya kotia moi quelque chose na ndako, pour ceux qui confinement weye, baye bako survivre. Ayo na minute wana au triple prix. Biso wa magasin mso eza soko keyo koti papier de toilette ezate. Et loko ezo bunga biso eza ba papier de toilette. Okokota kuna papier de toilette ezate. Mais na ba magasin yo okuta papier de toilette jamais ba bakisa ta 1 centime. Bakoko bakisa jamais ata 1 centime. Donc limite va pesi okaka okoko somba 2 paquets somba ka paquet moko parce que mutu musu pa ko ya ko zana besoin nango aye ba ko zwango. Mais ce qui est au contraire na Congo, au lieu d'aider ndeko na yo, au lieu sunga bandeko na yo na temps difficile otozanango, non, au triple prix. Nous supposons ni bénéfice ya ebele, hein? Ba bien malaki et profitaka na rien, ko sepelate yo ozwa na souffrance ya bandeko na yo. Ko sepelate yo o bénéficier. Donc comme na ona mbongo ebele na souffrance ya batu moko songolo.
to basaba ndeko na yo ba Congolais. Congolais to milingana lubiso moko. Bosoko milingi yo moko ko linga pe muto aza pembe na yo. Na ba okomona pe aza chrétien, maman mokambi na église, maman diaconesse, mais eloko à 50 francs, tant que le confinement, au commission on a 250 francs. Allez, là on a un ndako, ma bolongo na se, au bondeli. Nzaba opambolo ndenge nini. Nzaba opambola biso ndenge nini. Soki tozo mitambusa na bosembo te, soki tozo milingana te, soko lingi muto aza pemelo te, komo ko linga nzambo amona na kate. Ba coronavirus e musuto zwa kango eza pénition nzamba zo pesa biso. To mizongi saka biso moko na kati. Tomi zongi saka biso moko na kati parce que to koma na amour ya argent batu ba komi na ba ko se poisonner à tout moment na circonstance nyonso posa no ka ko limu sandeko omibo donc obomi po alimwa na ebite so yo ko zwanini nya eza moment difficile eza moment où eza peuple congolais azala uni batu ba sangana. Donc, vous travaillez na bomoko. Exacte que ceux qui va le confinement, yo ma discipline yo triplé ou quadruplé yango pour qu'on bénéficier. Non. Eza malamu te ba deko na ngai. Eza malamu te ata mukie. To lingana. To sana bolingwa solo et non ya mbebo. Tant na zana présence non donc bolingwa présence. O moninga o la kisinga minu tant na obaluka o baloli makambo na yo. Non. Hein? Gouvernement sala et non madame confinement est bien parce que et ko aider population base na moi comment on dit na français base un peu à l'écart il y a virus ou ils ont tambola air nyonso parce que ça oso se protéger yo moko oso protéger pe ba oyo baza libanda ba oyo baza na maladie wana te parce que muto aza na maladie soka zo sanga na batu nyonso petit journée à lobi ninge zaki kwezi ezaki liboma donc ceux qui batu nyonso basangani na ba oyo baza nango parce que ezala batu musu bazo tambola na lobaki yango la fois passée ezala mutu musu azo tambola aza nango déjà na nzoto tellement symptômes ezate azane bien, ni fièvre, ni kosu, ni douleur na gorge ou na poitrine. Non, aza bien, azo tambola normal. Alors, si on a ko sangana na bato, esika bada ko wele la loso na ba dépôt, esika bato baza ko wele la makala na wenze, bato bazo wele la fufu na wenze. Yebisa ngai. Conséquence ozala nini parce que ako simba pe biloko nyonso ako mipangusa boya ko sola pe yemoko ya mususu ako sola pangusi zolo na pangusi longe ake ko simba sasha makala asimbi mwa loso kuna asimbi nini bo esika no sozoke na zokabola ngo ale ba pauvre oyo bakoya kozwa ko simba biloko na sima na ye ba memi pe na ndako tangu bino webo fana na ndako ale evandi pe kuna na ndako bakaboni ona famille mobimba sans le savoir. Gouvernement faut besoin charge na bino besoin charge besoin ba responsable nulle part na moni na pays moko balobi confinement et puis bolobi ka non to longoli yango jusqu'à na date ultérieure non et ça la makate comment organiser ça c'est la honte hein? Et ça honte gouvernement irresponsable bokomi kokanga batu oyo na azata na corona te bokangi bo pesi maladi wana na nko na makasi on dirait boza na profit na sima bozwa ka batu baza na corona hein ça fait très mal tolingana gouvernement soit en charge même si on lobi que na moment oyo batu bafuta maite bafuta courant te est-ce ezalaka na courant ngo ezaka stable batu mususu tom sasa ata 2 mois litanga mai na pompe bimaka te po afuta nini ako bénéficier na eloko nini ya ofele na kati wana hein pour charge na bino gouvernement président de la république oza très jeune oyebi via ya Congo ndenge zali telema hein bozana mbongo na caisse na bino koko bimisa caisse tozomona ba pays mususu Rwanda président azomeka ko kabola donc c'est le la recensement dans chaque quartier dans chaque ville bazozo bakombo ya batu bako kabola bango biloko ezake bako vanda nango pendant confinement oyo
Et puis nous avons ça le confinement sans que vous préparez pour la population. Bon, la vie quand décréter confinement dans d'accord. Allez, nous toi ça qui n'a mbongo dans ça la nini. Ah bima ba do luka. Soka ko kinde ko yiba soka ça la nini abine ke. Mutu abeti mutu amsake kota nyongo poka ka atia mo eloko na ndako. Na poko ale bolobi ke e oza sute. Ni dacho boko ko pesa. C'est que ka baka ya corona zate. C'est que zate toloba. So si réellement zali, bozo makambo sérieux. Bozo makambo sérieux. Hein? Na docteur Mouyembe, docteur Inerbe, je ne sais pas si na lobby comme na malamu, papa soki na invité soko komona vidéo na nga ou bien muto akomona. Bo associé docteur Désiré na makambo na bino. Bozo sala scientifiquement akoko sala du côté nutrition. Et quoi apporter en plus. C'est ça on a zaki na ngona posa na loba na ngona na poko ya lelo na kopesa mbote na bino nyonso bao ya ngai na musika to na pene na lingi bino mingi bobosa na te ko s'abonner na bao bokokota pona ba liboso bokoko s'abonner et kozala na ba émission ya bien ba gag ya bien na nyonso kwa toko kutango na CNM TV. Bye, à bientôt.